makambo makambo nde ebandi. Donc pesa ntango toujours en forme. Baloba loba trop, ngai oyo bomoni ngai oyo en santé même moral, même même si malade empêche ngai, mais Nzambe asungi, tozali quoi. Na aleka songo ezosala makambo, makambo eke kitoko. Nabosani te papa na nga moko, donc nabengaka ko père, mais atake vie na nga nabenga, donc vie na nga moko Alain. Donc tie basalam, mama Charlotte Pigeon na Londres, tala kaka Ibrahim ya Nzambe, oleki kitoko, bopema na ngonde na bino quoi. Donc mosala nde esalema, mvula ebetiaki mwa mbula, makambo ebebaki mwa moke, ma nyonso ya normal. Bana mai bayaki nde ezalaka kaka bake bapaleur na biso na na Alain Kasi, tosala mouvement, tosala mosala ndenge ezalaka, ma ndenge boyebi kaka ndenge ezali. Donc mingi alobaka ti nayoki kaka, nayoki kaka monguna moko yanga azonga na groupe na nga na autorise yango tianga na boya yango mabe ave. Soki yo solaka, nayebisa monguna nga alingi te magwa mbinga boyi po soki aye akutana na ngai, azala libanda, apesa ntango po ayaki asalaki baventure, mouvement eza ye te. Donc biso tozaka bato aka bana misala ya kokomande motu moko te. Donc azala esika azali to ameki akutana magwa mbinga, nazali na mobima femme omonaka non, makambo nde eza quoi. Donc mingi alobaka te, nabosani te vie na nga moko Shala Kopiana, Mayulu, Fifi Piana, Babette Piana, Kija Bron. Donc mama na mama abotanga ya motema, donc mama Tete, donc Mafuta Catherine, Esther Lombe, la famille Lombe, ma famille Mbinga na bino mingi ya bino yango wana. Donc 27 toujours na jali quoi, vie na nga moko mama Charlotte Pigeon à Londres, ye moko ya Nzambe Ibrahim, I love you so much. Donc je vous aime beaucoup vraiment, bonne suite, merci, ciao. D'accord.